Bonjour tout le monde, bonjour, bonjour. Aujourd'hui c'est le jour nouveau que le Seigneur a fait et nous nous réjouissons pour cela. Bien-aimés, je suis encore une fois de plus dans la joie de nous retrouver, à se rassembler ensemble pour louer et adorer notre Seigneur. Bien-aimés, nous avançons, nous nous approchons de son trône glorieux, mais il y a un protocole. Partout ailleurs, je le dis toujours, il y a le protocole. Si nous allons dans Buckingham Palace, par exemple, là où habite la reine d'Angleterre, on nous dira comment nous vêtir et comment nous tenir devant la reine. Si nous voulons la saluer, il y a le protocole, comment saluer la reine. Dans nos lieux de travail, il y a le protocole. Là où moi je travaille, par exemple, il y a un protocole. Tu ne peux pas t'amener avec les habits de la maison. Donc tu dois être en uniforme et tu ne portes pas n'importe quelle chaussure, paire de chaussures. Tu vas mettre les chaussures qui sont attribuées à mon service, à mon travail. Donc il y a le protocole. À plus forte raison, auprès du roi des rois. Donc il y a un protocole. Et avant de commencer, je commence d'abord par la prière d'ouverture et ainsi nous allons nous vaquer dans la prière. Amen. Père, dans le nom de Jésus, Papa, je te bénis car tu es Seigneur. Je te bénis parce que tu es le roi des rois. Je te bénis parce que tu es l'alpha et l'oméga. Je te bénis de ce que tu n'es pas une créature, mais tu es le Dieu créateur. C'est toi qui as créé les cieux et la terre. Et je te bénis de ce que tu es fidèle à ta parole, ô Dieu. Tu dis la chose et la chose s'accomplit, Papa. Je te bénis de ce que tu es le bon berger. Tu es le bon protecteur. C'est toi qui nous gardes, c'est toi qui nous protège, oh Yahweh. Je te bénis, oh Dieu de gloire, de ce que tu es le plus fort, oh Yahweh. Tu es le tout puissant, oh Dieu de gloire. Tu as vaincu les dominations, tu as vaincu les principautés et tu les as publiées en spectacle. Je te bénis, oh Dieu de gloire, car tu as vaincu la mort. L'unique personne qui a laissé une tombe vide, c'est toi. Car tous les dieux des hommes sont tous des faux dieux, ils sont tous morts et enterrés. Mais toi, tu étais enterré, mais le troisième jour, tu es ressuscité et tu vis au siècle des siècles. Je te bénis de ce que ta présence est au milieu de nous, car ta parole déclare que là où 2 ou 3 sont réunis en ton nom, tu es au milieu d'eux. Nous bénissons ta sainte présence, nous bénissons la présence, l'œuvre du Saint-Esprit dans nos vies, ainsi que durant tout le service, Seigneur, grand Dieu, grand roi de cet après-midi. Prends le total contrôle, passe devant nous l'éclaireur et derrière protecteur, et nous nous approchons de ton trône glorieux courageusement avec des cris de joie, et ton peuple dit Amen. Alléluia. Alors bien aimé, et comme je disais qu'il y a un protocole, nous commençons d'abord par élever le nom de Jésus. Alors que nous nous approchons de son trône, nous devons l'élever, nous devons le louer avec des cris de joie, avec des chants. Alors prions tous ensemble, élevons le nom de Jésus. Alléluia, gloire à ton nom Seigneur. Jésus, tu es Seigneur. Jésus, tu es roi. Il n'y a point de Dieu comme toi. Tu as été tenté en toutes choses, mais tu n'as point péché. Et c'est pourquoi Dieu t'a souverainement élevé et t'a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'en ton nom tous genoux fléchissent dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que tu es Seigneur à la gloire de Dieu le Père. C'est toi le Seigneur des Seigneurs. C'est toi qui établis le roi et c'est toi qui les renverse. Tu es digne d'ouvrir les livres et d'en rompre le sceau. Tu appelles à l'existence les choses qui n'existent pas. Ce que tu déclares de ta bouche, tu l'accomplis avec ta main. Tu as le pouvoir d'accomplir toutes choses, car tout pouvoir t'a été donné dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Alléluia. Gloire à ton nom. Tu es le seul chemin qui mène au Père, car nul ne vient au Père que par toi. Alléluia. Tu es esprit, mais tu portes le sang. Le sang que tu portes, c'est le sang de la nouvelle alliance. Le sang qui n'a point de péché, le sang qui n'a point de groupe sanguin. Alléluia. Car c'est le sang de Dieu vivant. Alléluia. Le sang versé, Seigneur, pour nous, pour le rachat de ton peuple. Alléluia. Gloire à ton nom, ô Jésus. C'est toi la manne cachée. C'est toi le seul chemin qui mène au Père. L'unique vérité qui existe ici dans ce monde, c'est toi, ô Éternel. C'est toi la vérité, ô Yahweh. Tu es l'eau de vie, Seigneur. Celui qui boit de ton eau, Seigneur, n'aura plus soif. Alléluia. Nous bénissons ton Saint-Nom. Jésus, sois élevé, sois glorifié, Papa. Nul ne comme toi, le seul, unique et incomparable. Nous te bénissons, nous te louons. Alléluia. Bien-aimés, alors nous continuons à louer notre Seigneur. Tu vas louer le Seigneur maintenant, tu vas l'adorer, tu vas le remercier pour tous ses bienfaits, tout ce qu'il a fait dans ta vie et ce qu'il a fait dans ma vie. Je suis témoin de ma vie moi-même, je sais ce qu'il a fait, alors nous le remercions maintenant, nous l'adorons pour ses bienfaits. Alors commençons à prier maintenant. Alléluia. Dieu de gloire, Dieu de puissance, Papa, je te bénis, Seigneur.
Grand Dieu, majesté Dieu de cieux et de la terre, merci pour le souffle de vie, car beaucoup sont morts, papa. Beaucoup sont dans des hôpitaux, des innocents sont dans des prisons, mais moi je suis en liberté. Ah Yahweh, qu'est-ce que je peux te donner, papa, si ce n'est que merci et gloire. Merci, merci Seigneur pour le souffle de vie. Merci pour la paix, merci pour la joie, papa. Merci pour la santé divine. Comme je l'ai dit plus tôt, il y a beaucoup qui sont dans des hôpitaux. Les gens meurent, Seigneur, d'une grippe, ah, Seigneur. Mais toi, tu m'as gardé, papa. Tu as gardé ma famille en bonne santé, oh Yahweh. Nous te bénissons, Seigneur. Tu as pourvu à nos besoins. Tu t'es levé dans ma vie comme Jéhovah Jireh. Tu as pourvu, Seigneur, pour mes besoins, papa. Je ne travaille pas, oh Éternel. Nous sommes confinés. Mais tu pourvois, Seigneur. Nous ne manquons de rien. Alléluia. Reçois l'honneur, reçois la gloire, papa. Merci, Seigneur, oh Dieu de gloire, oh Yahweh. Parce que tu as combattu pour nous. Tu t'es levé en Jéhovah Nissi, Yahweh. L'Éternel, mon étendard. L'ennemi a revendiqué mon âme toute la nuit, Seigneur. Il est venu comme un fleuve. Mais l'Esprit de l'Éternel l'a renvoyé, alléluia, l'a mis en fuite au nom de Jésus. Merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi, papa, pour ce que tu fais, Seigneur, et compte faire. Merci pour le plan de ma vie, car ta parole déclare que tu as un plan merveilleux pour moi, un plan de bonheur et non de malheur, afin que j'ai de l'avenir en pleine espérance. Merci pour le plan de ma vie qui s'accomplira certainement au nom puissant de Jésus-Christ. Merci pour le soleil qui s'est levé, ô Éternel, car les rayons solaires ne me brûleront pas au nom puissant de Jésus. Quand tel le soleil s'est levé aujourd'hui, Seigneur, c'est pour exposer tout le plan de mes ennemis au nom puissant de Jésus. Alléluia, gloire à ton nom, Seigneur. Je te remercie, papa, pour tes bienfaits visibles et invisibles. Ce que l'œil n'a pas vu, ce que l'oreille n'a pas entendu, mais je sais, papa, que tu as fait de grandes choses dans ma vie, ainsi que dans la vie de ma famille, dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Nous bénissons ton Saint-Nom, nous te louons, nous t'adorons, ô Dieu de gloire. Bien-aimés, nous continuons à prier. Nous allons demander pardon auprès de notre Seigneur, car si nous disons que nous n'avons pas de péché, la vérité ne pointe dans nos bouches, et nous mentons à nous-mêmes, car tous ont péché, sauf le Fils de Dieu. Alors nous allons demander pardon. La Bible me dit ceci dans le livre des Proverbes, 38, 15, ma Bible me dit que celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les dénonce obtient miséricorde. Il est le Dieu miséricordieux. Alors nous nous approchons de son trône en demandant pardon sur tout ce que nous avions fait de mal, ou dit de mal, ou pensé, médité de mal. Au nom de Jésus, prions. Alléluia, Père, dans le nom de Jésus. Papa, je te bénis, je te loue. Dès que tu es le Dieu miséricordieux, dès que tu ne rejettes pas celui qui vient à toi. Je viens à toi, Seigneur, grand Dieu, grand, retrouver miséricorde. Je viens à toi, oh Papa, obtenir miséricorde, oh Dieu de gloire. Père, je prie, Seigneur, grand Dieu, que tu me pardonnes. Pardonne mes fautes, oh Yahweh. Pardonne, Seigneur, grand Dieu, grand roi, mes pensées, Seigneur. Pardonne toute parole vaine qui est sortie de ma bouche, oh Dieu de gloire. Mes pensées ont voyagé par-ci, par-là. Papa, pardonne, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Pardonne mon iniquité, oh Dieu de gloire. Sonde mon cœur, Seigneur. Sonde mon cœur, papa. Si tu trouves l'iniquité en moi, pardonne. Enlève le mal en moi, Seigneur. Enlève le mal, oh Yahweh. Je t'autorise, oh Éternel, d'enlever, Seigneur, d'arracher par force ce que je n'arrive pas à abandonner. Arrache-les de force au nom de Jésus. Arrache-les de force au nom puissant de Jésus. Yahweh, pardonne, oh Dieu de gloire. Nous invoquons le sang de Jésus. Car sans l'émission du sang, il n'y a point de pardon des péchés. Alors nous allons implorer le sang. C'est le sang de Jésus a le pouvoir de nous purifier, de nous laver et nous rendre plus blancs que neige. Alors nous invoquons le sang de la nouvelle alliance, le sang qui n'a point de péché, le sang de Jésus, le sang d'Iracha. Alléluia. Oh Père, merci pour ton sang. Merci pour ton sacrifice à Golgotha. Là, je suis en train d'implorer le sang de l'agneau de me purifier, papa. Purifie mon corps, purifie mon âme, purifie mon esprit, purifie mon être, oh Yahweh. Je me tiens devant ton trône, Seigneur, à travers le sang. Je me tiens sur le sang et je me trempe dans le sang de l'agneau. Je me trempe dans le sang de l'agneau, papa.
Quand tu me regardes, tu ne vois que ta justice. Car ton sang, Seigneur, m'a purifié. Le sang de l'agneau m'a justifié. Je suis justifié. I am the righteousness of God. I am the righteousness of God. Therefore, remove your dirty hands in my life. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your blood. Thank you for your sacrifice, oh Lord. Thank you for Golgotha, oh Lord. La Bible déclare que quand j'étais encore pécheur, Christ, tu es mort pour moi. Merci, Papa, pour ce don de vie que tu me donnes, oh Yahweh. C'est toi qui m'as donné la vie, Seigneur. Je ne me suis pas levé ce matin à cause de l'alarme qui a sonné, mais c'est toi qui m'as réveillé. Tu m'as donné ce don, ô Éternel. Merci, Seigneur, pour le sang, Papa. Et je sais que, Seigneur, grand Dieu, grand roi, la communion est là, Seigneur. La communion qui était coupée, Seigneur, à cause du sang. La communion est là, ô Éternel, grand Dieu, grand roi. Merci pour l'alliance que tu as fait, Seigneur, avec moi à Golgotha. Merci pour l'alliance, ô Éternel, l'alliance éternelle. Il n'y a plus de condamnation dans ma vie, car je suis en Christ et Jésus. Il n'y a plus de condamnation dans ma vie. Merci, oh Yahweh. Merci, Seigneur Dieu de gloire, pour ton amour, Papa. Ton amour infini, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Tu t'es pas réjoui de ta jeunesse, mais tu as soldé ta jeunesse à cause de moi. Yahweh, reçois l'honneur, reçois la magnificence. Alléluia, bien-aimé. Nous continuons, nous allons implorer la présence du Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit œuvre en nous, que le Saint-Esprit nous remplisse de sa puissance. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont spirituelles pour renverser les forteresses. Alors nous implorons que le Saint-Esprit nous remplisse de son onction au nom de Jésus. Prions tous ensemble. Père, dans le nom de Jésus, merci Seigneur pour la présence de l'œuvre du Saint-Esprit, car ta parole déclare, il faut que je m'en aille et que le consolateur vienne. Toi l'ami fidèle, tu me communiqueras de ce que tu prendras de Jésus. Communique-moi la volonté du Père. Je veux faire la volonté du Père ici sur la terre. Que je fasse la volonté du Père au nom de Jésus. Remplis-moi ta puissance. Que ton feu descende et brûle en moi, Papa. Fais-moi, Seigneur, une boule de feu. Fais-moi, Seigneur, une boule de feu, Papa, afin de détruire toutes les armes de l'ennemi dans le nom de Jésus. Afin que je poursuive, Seigneur, mes poursuivants au nom puissant de Jésus-Christ. Aiguise-moi, Seigneur, comme une flèche et lance-moi, Seigneur, j'irai. Esprit de Dieu vivant, Papa, communique-moi ce qui est la volonté de Jésus. Communique-moi ce qui est la volonté du Père. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Oh, gloire à ton nom, Seigneur. Gloire à toi, ô éternel Dieu des armées, Papa. Je prie, Esprit de l'éternel, Papa, que tu me remplisses, ô éternel, mon Dieu, grand roi. Que ton feu brûle à moi pour enlever tout ce qui est illégal dans ma vie. Tout ce qui m'empêche de m'approcher de toi, d'invoquer ton nom, que cela soit consumé par le feu du Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit consume tout ce qui est illégal, toute plante qui n'a pas été sémée par mon Seigneur. Que cette plante soit consumée par le feu du Saint-Esprit. Que ton feu brûle à moi au nom de Jésus. Que ton feu brûle à moi, Papa, afin de consumer, de sécher toutes semences diaboliques, sataniques, toutes semences de l'ennemi, Seigneur. Que cela ne germisse point au nom de Jésus. Dans ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Que ton feu, Seigneur, brûle en moi, ô éternel. Afin que je brûle, Seigneur, grand Dieu. Afin que je brille dans les ténèbres. À cause du feu du Saint-Esprit. Que ton feu brûle en moi, ô Yahweh. Et que je brille dans les ténèbres. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, nous allons prier. Tu vas prier que tout pouvoir attribué de voler ton partage libère et meurt dans ta vie dans le nom de Jésus. Que tout pouvoir attribué à voler ton partage meurt au nom de Jésus. Nous prions dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Oh, gloire à ton nom, Seigneur. Gloire à ton nom, Papa. Je prends autorité contre tout pouvoir attribué à voler mon partage, mon héritage. Au nom meurt au nom puissant de Jésus. Que ces pouvoirs meurent au nom puissant de Jésus-Christ. Le livre des psaumes déclare: remets à l'Éternel ton sort et il agira.
Confie-toi en lui et il agira. Alléluia. Bien-aimés, nous continuons, Seigneur, à prier. Alors nous allons faire détruire tout pouvoir qui essaye de voler notre héritage au nom puissant de Jésus. Nous détruisons tous ces pouvoirs dans le nom puissant de Jésus. Alors nous allons prier. Tu as prié que le Saint-Esprit, que Dieu t'aide à bâtir un autre autel dans ta vie dans le nom de Jésus. L'autel de Dieu dans ta vie. L'autel de Dieu, l'autel de la reconnaissance, l'autel de l'adoration, l'autel de Jésus dans ta vie au nom de Jésus. Que l'Éternel t'aide à bâtir un autre autel dans ta vie dans le nom de Jésus. Père, aide-moi à bâtir l'autel d'adoration dans ma vie, l'autel de reconnaissance dans ma vie, l'autel de la crainte de l'Éternel dans ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Aide-moi, ô Esprit de Dieu, c'est toi mon ami fidèle. Tu es là pour me préparer pour l'avènement de Christ, au nom de Jésus. Bien-aimé, tu vas prier à cause de la présence du Saint-Esprit, à cause de la puissance du Saint-Esprit, nous allons détruire, renverser les forteresses, renverser tous les autels qui réclament notre sang, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, ton sang ne sera jamais aspergé sur l'autel du diable, sur l'autel de l'ennemi dans le nom de Jésus. Alors nous allons renverser ces autels dans le nom de Jésus. Nous continuons à prier au nom puissant de Jésus. Père, je te bénis, Seigneur, pour la présence et l'œuvre du Saint-Esprit. Je suis rempli de la puissance de Dieu. Je suis rempli de la force. Alors je m'en vais dans le camp de l'ennemi pour détruire tous les autels de l'ennemi, tous les autels de Baal, au nom de Jésus. Je les renverse dans le nom puissant de Jésus. Je les détruis au nom puissant de Jésus, comme Gédéon a détruit l'autel de son père. Moi, je vais détruire l'autel de l'ennemi au nom de Jésus. L'autel de l'ennemi qui appartenait à la famille de mon père, soit à la famille de ma mère, soit à mes ennemis. Je rentre dans votre camp comme une boule de feu et je les consume au nom puissant de Jésus-Christ. Mon sang ne sera jamais aspergé sur l'autel de l'ennemi dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mon sang ne sera jamais aspergé sur l'autel de l'ennemi dans le nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ, je renverse tout ce qui n'est pas de Dieu dans le nom de Jésus. Tout ce qui n'est pas de Dieu, tout ce qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus. Au nom de Jésus, tout ce qui m'empêche de m'approcher du trône glorieux, je le renverse dans le nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, nous allons ordonner à toute infirmité de libérer, de quitter nos vies au nom de Jésus. Toute infirmité de quitter nos vies au nom puissant de Jésus-Christ. La Bible déclare que le Seigneur a dit: je veux que tu prospères à tous égards comme prospère l'état de ton âme. Bien-aimé, tu es en vie. Alors nous allons maintenant commander à toute infirmité de libérer nos vies dans le don puissant de Jésus. Que toute infirmité libère nos vies au nom de Jésus, nous prions. Que tout ce qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus, toute infirmité, libère ma vie au nom puissant de Jésus. Libère ma vie au nom de Jésus. Je suis la prunelle de l'œil de l'Éternel. Aucune arme de l'ennemi peut siéger dans ma vie dans le nom de Jésus. La maladie n'est pas ma portion au nom de Jésus-Christ. La maladie n'est pas ma portion au nom de Jésus. La mort soudaine n'est pas ma portion au nom puissant de Jésus. La mort soudaine n'est pas ma portion au nom puissant de Jésus-Christ. Père, nous bénissons ton Seigneur, nous te louons. Nous t'adorons, ô Yahweh. Alléluia. Nous rentrons dans le camp de l'ennemi et nous récupérons tout ce qui est à nous au nom puissant de Jésus. Père, par l'autorité qui m'a été donnée à Golgotha, je m'en vais dans le camp de l'ennemi et je récupère tout ce que l'ennemi m'a volé au nom de Jésus. Tout ce que l'ennemi m'a volé, je le récupère au nom puissant de Jésus, car cela m'appartient. Dans le nom de Jésus, je rentre dans le camp de l'ennemi et je récupère tout ce qui est à moi, tout ce qui appartient à mes enfants. Je les récupère dans le nom puissant de Jésus-Christ. Je les récupère dans le nom puissant de Jésus. Et j'ordonne à l'ennemi de laisser aller au nom puissant de Jésus tout ce qui est à moi au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Bien-aimés, nous allons briser toute alliance que nous avons fait avec l'ennemi, dans la conscience ou dans l'inconscience. Alors nous allons briser ces alliances au nom de Jésus, car il n'y a point de relation entre la lumière et les ténèbres. Au nom de Jésus. La parole de Dieu déclare que tout celui que l'Éternel déclare libre est réellement libre. Alors nous allons couper toute alliance fait avec l'ennemi au nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus-Christ.
Je prends autorité et je brise toute alliance, tout agrément que je fais avec l'ennemi, dans la conscience ou dans l'inconscience. Je la brise au nom puissant de Jésus. Il n'y a plus de relation entre toi et moi. Il n'y a plus d'agrément entre le diable, entre les ténèbres et la lumière. Au nom puissant de Jésus. Car je suis de la lumière, je ne suis pas du ténèbre. Au nom puissant de Jésus. Je marche dans la lumière de la parole de Christ. Au nom puissant de Jésus. Je marche dans la lumière de la parole de l'Éternel. Dans le nom puissant de Jésus. Je renonce à toute alliance, tout agrément fait qui me garde captif au nom puissant de Jésus. Je renonce à toute alliance, tout agrément qui me garde captif au nom puissant de Jésus. Je suis libre au nom de Jésus, car Christ m'a libéré au nom puissant de Jésus et je suis libre dans le nom puissant de Jésus. Bien-aimés, nous allons prier et tu vas remercier le Seigneur, car la parole de Dieu déclare que tout ce que nous demandons en priant au nom de Jésus, en priant dans la prière, que nous croyons que nous l'avons reçu et nous le verrons s'accomplir. Père, merci Seigneur, merci au Dieu de gloire pour ce moment d'intercession, ô Dieu, car j'ai remis Seigneur mon sort à toi, ô Éternel, et je sais que tu agiras, Papa. Merci Seigneur, grand Dieu, grand roi, car tu m'as exaucé Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, nous allons prier que nos prières de requête, nos requêtes soient d'un témoignage, deviennent des témoignages au nom de Jésus. Nous reviendrons le dimanche prochain ou les jours à venir pour témoigner la bonté de l'Éternel. Merci Yahweh, car nos requêtes de prière sont devenues un témoignage de ta part dans le nom puissant de Jésus. Alléluia, gloire à ton nom Seigneur. Nous sommes dans la joie car nous sommes libérés, nous sommes pardonnés et maintenant nous allons nous approcher de son trône avec des chants de louange et des adorations. Nous acclamons très fort pour le roi des rois. Alléluia. Hallelujah. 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 Good afternoon, church. Good afternoon. You're all happy to be here today. It's an honor, it's a privilege to stand before our God. Amen. David said, in your presence is fullness of joy. So there is joy here today. Amen. Amen. So we're going to go into a time of worship. I want you to prepare your heart. Just welcome him into your heart this time. Amen. Amen. We're just going to magnify our Lord and we're just going to give him the glory that he deserves. He doesn't need our praises. He doesn't need it, but he deserves it. He deserves it because we are alive today. Amen. Amen. Be magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Be magnified. Be magnified. Oh Lord, you are highly exalted. You are highly exalted, and there is nothing you cannot do, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified, be magnified. Oh Lord, be magnified. Oh, be magnified. Be magnified. Oh Lord, you are highly exalted. You are highly exalted. And there is nothing you cannot do. And there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified, be magnified. Oh Lord, be
You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Be magnified. Be magnified. Oh Lord, you are highly exalted. You are highly exalted, and there is nothing you cannot do, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Oh, be magnified. Be magnified. Oh Lord, you are highly exalted. You are highly exalted, and there is nothing you cannot do, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new. Do something new. Do something in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new. Do something new in my life. Something new. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new. Do something new in my life. Something new. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, I cannot do without you. Cannot do without you. Cannot do without you. Oh Lord, I cannot do without you. Cannot do without you. Cannot do without you. Oh Lord, I cannot do. I cannot do without you. Tell him you cannot do without you.
cannot do without you. Oh Lord, tell him you cannot do. I cannot do Without you, without Jesus. you. I cannot do. Cannot do I cannot without do. you. I cannot do. Cannot do without you. Oh Lord. Just tell him that you cannot do without him, that you need him in your life, in everything that you need him. You need him for the small things, you need him for the big things. Just tell him that you need him. All he wants you to do is that you need him. Just tell him, Lord, I cannot do without you, that I can't do simple things without you, nor can I do big things without you. Just tell him that you need him in every step of your life, that you need him, that you can't do things without him. Tell him that you want him to do something new in your life, something marvelous in your life. That during this time of confinement, when we come out, you want to do something new in your life. The way you was before confinement, you don't want to be like that no more. Tell him, Lord, I want you to do something new in my life that I cannot do without you, that I need you in every step, every area of my life, that I need you, that I cannot do without you. Tell him, Lord, that do something new in my life, do something marvelous, something that you have never done, do it in my life today. And the way I was before, Lord, I do not want to be like that, but I want you to do something right. Change my life completely. Do something special in my life. Change my whole life around. Just tell him. He just wants you to hear him. Tell him. Je crois au miracle. Le miracle est encore possible. Fais quelque chose dans ma vie. Fais des chemins pour Yahweh. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Emmanuel, your name is called Emmanuel, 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 your name is called Emmanuel, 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 your name is called, your name is called Emmanuel,
Nzambe nanga. Dieu, il est le Dieu tout-puissant, le Dieu véritable. Il n'y a point de Dieu comme lui. Lui qui veille sur son peuple. Il est merveilleux. Il est adorable. Il est digne d'être glorifié. Oh, qui est comme toi, Père? Qui est semblable à toi? Tu dis la chose et la chose s'accomplit. Tu la déclares par ta bouche et tu l'accomplis avec ta main. Tu as la puissance d'accomplir toutes choses. Sois béni. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est à moi loue l'Éternel. L'Éternel est bon. L'Éternel est compatissant. Là, la colère riche en bonté. C'est lui qui garde Israël. Les sommeils ni les dors. Il ne permettra jamais que mon pied chancelle. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton. Voilà mon réconfort. Mon âme te bénit. Mon âme te loue, Père. Toi, le lion de la tribu de Juda. Il n'y a point de Dieu comme toi. Le seul, le vrai Dieu, c'est toi. Quand tu fermes, personne ne pourra ouvrir. Oui, Père, quand tu ouvres, personne ne pourra fermer. Toi, le lion de la tribu de Juda. Emmanuel, sois béni. Oh, merci parce que tu es là au milieu de ton peuple. Tu as dit là où deux ou trois sont réunis à mon nom, je suis là au milieu. Oh grand Dieu, nous saluons ta sainte présence. Reçois l'honneur et la gloire. Reçois l'honneur, la gloire, la louange. Nous abandonnons ces moments entre tes saintes mains. Merci pour la louange, l'adoration. Et nous voulons, Père, que tu prennes contrôle de toutes les choses. Du début à la fin. Prends le contrôle total. Prends le contrôle total. Bénis ta parole, Seigneur. La parole que tu nous as donnée cet après-midi. Nous voulons que cette parole soit oui et amen. Au nom de Jésus. Amen. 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 Oh, j'ai béni le Seigneur pour la présence de chacun de nous. Je sais que nous sommes nombreux en train de suivre. Amen. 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 Dieu est fidèle à sa parole. The Lord is faithful to His word. La Bible nous dit il est derrière sa parole pour l'accomplir. Il est fidèle à sa parole. Il ne change pas. Il n'a pas déçu Abraham. Et toi, tu ne seras jamais déçu. Parce qu'il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. Oh, je bénis sa présence. Parce qu'il a déclaré là où deux ou trois sont réunis à mon nom, je suis là. Père, merci pour ta présence. Merci pour ta présence. Et je demande encore à mon Dieu de nous bénir tous partout où nous sommes. Parce que sa main n'est pas courte pour toucher. Il va toucher, il va transformer. Amen. Amen. Qu'il soit loué. May He be blessed. Amen. Amen. Alors vraiment, je bénis encore une fois de plus One more time, I bless la présence de mes bien-aimés ici présents. the presence of my beloved here in my Et pour office. vous aussi qui sont de loin ou de près. And you as well who are near or far away. Alors cet après-midi, So this afternoon, nous voulons partager un message que Dieu m'a donné.
C'est un message qui va nous révolutionner et marcher vraiment dans la volonté de Dieu. Et le thème de mon message, on ne donne que ce qu'on a. Amen. On ne donne que ce qu'on a. Alors le message est tiré dans le livre de Luc. Actes. The book of Acts. Actes des Apôtres, chapitre 3, verset 1er au verset 8. Chapter 3, verse 1 to 8. Je lis au nom de Jésus. Amen. Un jour, Pierre et Jean montaient au temple pour la prière à 3 heures de l'après-midi. On était juste en train d'y porter un infirme. C'était un homme paralysé depuis sa naissance. On l'installait tous les jours à l'entrée de la cour du temple, près de la porte appelée la Belle Porte, pour qu'il puisse demander l'aumône à ceux qui se rendaient au sanctuaire. Quand il vit Pierre et Jean qui allaient pénétrer dans la cour du temple, il leur demanda l'aumône. Les 2 apôtres fixèrent les yeux sur lui. « Regarde-nous » lui dit Pierre. L'infirme le regarda attentivement. Il pensait qu'il allait recevoir d'eux quelque chose. Mais Pierre lui dit, « Je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus, Christ de Nazareth, lève-toi et marche. » Et en même temps, il le prit par la main droite et le fit lever. Aussitôt ses pieds et ses chevilles se raffermirent. D'un saut, il fut debout et se mit à marcher. Il entra avec eux dans la cour du temple. Il marchait, il sautait de joie et louait Dieu. Tout le monde les vit ainsi marcher et louer Dieu. Parole de l'Éternel. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up. And immediately his feet and ankle bones received strength. So he, leaping up, stood and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. And all the people saw him walking and praising God. Amen. Seigneur éternel, encore une fois de plus, Everlasting Father, one more time, bénis ta parole bless your word au nom puissant de in Jésus. the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Nzambe aleka na kopambola biso. May the Lord bless us all. Amona yo ayoka yo. May the Lord sees you and Tika heals liloba you. oyo esala yo bolamu. May this word do you Et good. wana ezali posa ya motema na And this ngai. is the will of my heart. C'est le vœu de mon cœur. This is the will of my heart. Vraiment que Nzambe amonisa Nzambe na ye na May the bomoi. Lord show his greatness in your life. Ce que nous venons de lire What we just read, nous montre qu'il y avait 2 apôtres. showing us that there were 2 apostles. Ils étaient 12, mais ici There nous voyons were 2 12, apôtres. but here we can see only 2. Et ces apôtres étaient ensemble avec Jésus. And they were together with Jesus. Et nous connaissons tous Pierre. And we all know Peter. Pierre azalaki apôtre oyo Peter was the apostle azalaki mingi kopose bakestion. who was asking questions to Ntango mosusu mankind. bakestion na ye Sometimes his ezali questions, kozala lokola eza soki ndenge nini, his questions were awkward, mais tomoni ke eyeda biso mingi but they helped us ntango tozotanga in baévangile. our reading.
Jésus a vendu 3 ans et demi dans les disciples. Jesus stayed 3 years and a half Et with il his les avait disciples, enseignés and he taught them pour la volonté en Zambie. and showing them what was the will of God. Et tant que Jésus a commencé prêt à kozonga likolo, And when Jesus Christ was ready to bear the sacrifice, et alobaki na ba disciples he said to his disciples, que bino bokende musika te, don't go far away, botikala na Jérusalem remain in Jerusalem jusqu'à ce que vous recevoir puissance, until you receive the power, vous recevoir puissance du the Saint-Esprit power of the Holy Spirit, et vous allez ba témoin na and ngai you will be my witness na Jérusalem, in na Jerusalem, Judée, in Judea, pe na Samarie, and pe na Samaria, mokili mobimba. and all over the Wana world. alobaki na bango. And this is the word of Jesus. Mais liboso ke aloba na bango But bongo, before him saying that, apesaki bango puissance, he gave them the apesi bango pouvoir. he empowered them Na with the mukanda na power. Marc chapitre 16 verset 15 à 18, In the book of Mark, chapter 16, verse 15 to 18. il leur dit: allez dans le monde entier, proclamez l'évangile à tous les hommes. Celui qui croira et sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les signes miraculeux qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom, ils chasseront des démons, ils parleront des langues nouvelles, ils saisiront des serpents venimeux, ou si l'herbe arrive de boire un poison mortel, cela ne leur causera aucun mal. Ils imposeront les mains à des malades et ceux-ci seront guéris. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. And this sign will follow those who believe. In my name they will cast out demons, they will speak with new tongues, they will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means harm them. They will lay hands on the sick and they will recover. Amen. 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 Nyonso oyo ba disciple basalaki yango, All these disciples accomplished them, mais eloko ezangaki bango but what lacked in ezalaki them, maintenant puissance ya Saint-Esprit. it was the power of the Holy Parce Spirit. que tomoni ntango Jésus a continué na bango, Because you can see when Jesus juste carried vers la on fin them, alobi na apôtre Pierre, at the end of his mission, alobi he que said to Pierre Peter, Satan asengi acriblé yo lokola formant, Peter, the devil has requested your soul. mais ngai nabondeli mpo na yo, I prayed for you. po te ntango yo okozongela So ngai that when you come back to me, osunga mpe bandeko na yo. you can help others. Mais Pierre azalaki na eliki ake ye akoki kowanga na Jésus But te. Peter knew that he could not deny Jesus Christ. Ayebaki ke alingaki Jésus ya solo. He knew that he loved Jesus truly. Et sincèrement, il était vraiment dans la confidence wana que alingaki Jésus. Sincerely, he was confident that he loved Et Jésus a Jesus. dit que Pierre yo kowanga na And ngai. Jesus said to him that you will Soso deny me. akoloba même pas trois, akoloba même pas, mais yo owangani ngai 3 And the fois. hand will stand 3 times and you will deny me. Et tomoni ekokisamaki And it happened. pendant que bakangaki Jésus. While Jesus was Et le arrested, disciple oyo alingaki Jésus mingi akotisaki Pierre na cour. the disciple who loved Jesus Christ Esika oyo bazali kosambisa Jésus. allowed Peter to go where Jesus Christ was judged. Alors bato bazalaki na nzinga ntango bamonaki Pierre, And all the people balobi na were Pierre ke around yo Peter, ozalaki na Jésus. and they start saying that, oh, you were with Jesus. Mais Pierre awanganaki. But Peter denied. Pas une fois, Not once, pas 2 fois, not twice, 3 fois. but 3 times. Alobi ye amonana no Jésus He te. said, I've never seen this man Ayebi before. Jésus I te. don't know this man. Et moi si wana ye alobi ke namonaki yo, And yo then ozalaki one na of the ye. ladies said, I knew you. Même You were with elobeli him. na yo, Even your way of même speaking, accoutrement na yo, even the way of dressing, ezolakisa ke yo ozalaki shows na ye. that you were with him. Mais Pierre areniaki. But Peter Alobi ke denied. ayebi Jésus He te. said, no, I don't know this Bien aimé man. wana ezalaki ntango Jésus azalaki. Beloved, that one was when Mais Jesus ntango was Jésus alive. akendeki, So as he died, abimelaki badisciple, he came, as he alobi resurrected, he avandi na came bango to his pendant disciples. 40 jours, And he stayed with them for 40, et alobi na bango,
and say to vous them, pourrez recevoir puissance. you receive the power. Puissance wana ekokita kati na bino. The power will come upon Eza you. puissance ya molimo The mosantu. power of the Holy Et wana Spirit. bino bokoka kotémoigner And ngai. you go and testify. Et ça in my totali name. na jour ya Pentecôte. And the day of Pentecost, Puissance wana ya Saint-Esprit the ekitaki power of the Holy Spirit came likolo na down ba disciple nyonso. on disciples, all the Tomoni disciples. Pierre oyo azalaki kowanga na We can Jésus. see Peter who was doing Oyo the alobaki Jesus ke Christ. ayebi kutu Jésus te. Peter who said that he doesn't even know Mais Jesus Pierre Christ. avec la puissance du But Saint-Esprit, Peter, under the power of the Holy Spirit, Pierre atelemaki mpona he kotémoigner was the Jésus. first to stand and testify. Alléluia. Amen. Pierre a témoignaki Jésus Peter avec testified puissance, Jesus avec force, with power and strength parce que bazalaki baptisé dans le because they Saint-Esprit. were baptized with the Holy Spirit. Alléluia. Amen. Et la Bible elobi na biso na And the texte Bible oyo is totangaki telling us in this text ezalaki na pokwa moko that there was one oyo man esengelaki bakende na temple. that they had to go to the temple. Et azalaki ye Pierre donc And na it Jean. was Peter with John. Bango mibale bazalaki kokende na temple. The two of them were going to the Et temple. bakende kokutana na moto moko And they found a man avant que bakota na entrée ya temple oyo babengi la belle porte. before entering to the gate called Beautiful. Amen. Amen. Et bamonaki moto wana They saw the little comme man. moto wana famille na ye emesana komema ye na liboso ya temple This man's family was dropping him at the front of the temple po te asenga mbongo so that he can ask for money. wana ezalaki espoir espérance ya bafamille na ye That was the hope of his family. parce que bible elobi banda abotama na handicap wana Because the Bible said that he was born with that akoki infirmity. kotambola He te can't walk, alors azali kosenga mbongo so he was a beggar. mais ntango amoni pierre na jean But when he saw Peter and John, asengaki bango mbongo ndenge bible elobi he asked them money as the mais ntango Bible said. pierre atali ye But when Peter saw him, alobi na ye boye looked at abi him, tala biso malamu he said, look at us properly. tala biso malamu Fix your eyes on us. or l'argent toza nango te So gold and silver we don't have. mais oyo toza nango But what we have, oyo naza nango what I have, napesi yo I give it na to you. nkombo na yesu In Jesus' name, telema rise up. etomoni ke moto wana atelemaki And we can see that the man was stood. moto oyo azalaki handicapé This man who was a lame oyo man, azalaki paralytique who was a lame man, oyo akoki kotambola te who pendant could des not années work for years. parce que bible ezolakisa biso ke azalaki plus de 40 ans Because the Bible said that it was age age na ye ezalaki plus de 40 ans 40 years oyo akoki kotambola te that he could not work. mais pierre alobi na ye But Peter said to him, oyo naza nango what I have, naza kopesa yo I'm giving it to you. na nkombo na In yesu Jesus' name, telema rise up. na nkombo na yesu In Jesus' name, telema rise up. bien aimé Beloved, nalingi naloba na biso eloko moko I would like to tell us one thing. oyo nzambe atie kati na ngai to partage What the Lord placed in my heart to share with you. pierre alobi Peter said, mbongo na wolo toza nango te gold and silver we do not have, mais oyo toza nango but what we have, bien aimé beloved, bazalaki na mbongo te they did not have money. bazalaki na or They te did not have mais gold, bazalaki na eloko but moko they had something. yango wana mateya na ngai elobi That's why my on preacher donne que said, ce qu'on a we only give what oyo we yo have. oza nango te okoki kozwa yango What you te don't have, you cannot receive. halleluya Amen. oyo yo oza nango te okoki kozwa yango What you te don't have, you cannot pierre receive. se souveni ntango bazalaki na jésus Peter, remember when they were jésus azalaki kotinda bango bazalaki desande kokende Jesus kote ya had sent sangala them two by two to go na and bisika oyo ye moko akoki kokende where they could not go. alors People jésus could not atindaki go. bango Jesus Christ had sent them. akaboli deux He was bakende kote sending ya them sango malamu two by two to e go apesi and bango preach the pouvoir ya gospel. kochasse And bamilimo he maleli had empowered them to cast out demons. halleluya Amen. alobi ndako oyo bokokota bayambi bino Jesus said, wherever you go and they bobenga receive you, kimia na ndako wana just call upon the me peace ntango of aza God. kotinda bango But as he was sending them, alobi na bango bozwa mbongo te he said to them, do not take money. bomema pas même pas biloko bilamba donc bilamba pour avoir des habits en échange quoi échange Don't even take exchange clothes. bozala te na bilamba ebele Do not have so many clothes. abi me bokende But go.
Bien-aimé, Pierre na moment wana se souvenait qu'il n'allait le bawana. Par la puissance du Saint-Esprit. Et tant que vous avez koloba sala qui sincère. Alobi mbongo na or tozana ngote. Mais or tozana ngote. To pesi yo. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Telema. Mutu azala ki espoir ya famille. This man was the hope of his family. Pendant plus de 40 ans, famille na Yesu. More than 40 years. His family was fed by his begging. Mais souci ya moto oyo. By his hope. Ezalaki que un jour atambola. It was that one day. Mais après kotambola nini pendant que bon eloko bazo pesa ye ekoki tie komema ye na guérison. How could he work while what he was receiving could not help him to work? Hallelujah. Bien aimé. And beloved, je me souviens tango la bongola ki motema sika. I remember when I just gave my life to Ezalaki na ndeko moko oyo nazali kolinga ye mingi. I had one of my beloved brothers. Et nazali vraiment ko admirer parce que azalaki déjà aîné dans la foi pour na ngai. I was admiring him because he was my elder in faith. Abane komema ngai na évangile na suivi. He used to take me for follow up. To que nous la suivi de maison dans maison. To do follow up from house to house. Alors jour mususu et place nous tozako kende. So many places. So to komi okomona to sololi to partager parole de Dieu, to prier. Wherever we used to go, we share the word of God, we pray. Mais tango ekokoma ke to kende. So when we are about to go, okomona frère ou bien sœur va dire ah non bokende boité na pesa bino quelque chose. The owner of the house will just tell us, oh, don't just give là, us that. I'm going to give you something, an envelope. Et partout nous avons que nous avons la ndenge moko. And wherever we used to go, this is what they used to do to us. Alors eloko wana ekotaki kati na ngai. And that thing has entered parce que c'était juste na début ya foi na nga. Because it was at the beginning of my faith. Na yebaki ke lokola pe ndenge Bible elobi ke so ndako bo okende so ba pesi bino verre mai. Oh, I knew that according to the Bible, if they give you a glass of water, bless the house. Alors, c'est logique, c'est normal, quelque chose. I knew that, oh, this is logic, this is okay. Wherever you go. Et réellement, quelque chose. And truly, they used to give us something. And that thing was really my life. Alors, tant que non, suivi évangélisation. Sometimes I used to go on my own. Et tant que and as I was going, as I was praying for people, à la fin, quelque chose. And I was waiting for something. Quelque chose pour la I know that they will still give me something. Mais et ça dit que but some places I used to go. I went to une fois once I visited the sister. Et na téye parole de Dieu. I preached, I shared the gospel with her. Et comme le temps when I was about to go, I said, oh, okay, frère qui est malade. And she said to me, okay, bye. Nathalie, une fois, bon, c'est un beau tigala bien accueilli. And the second time I said, okay, my sister, bye, so I'm going. Okay, my frère, bon, okay, madame, tu okutana. And she said, she comforted me that, oh, Baba, okay, bye, so we'll meet again next time. And I left the place. I said, oh. I said, oh, how come she didn't give me something? Another day, I just went to the same sister. As I knocked on the door, the husband opened the door. Asked me who I am. Frère dans le Seigneur. I said, no, I'm a brother in Christ coming to visit you. And the man said, no, I'm the husband. I'm the husband, you should not enter my house. And he cast me out. Seigneur. I said, but Lord, I'm coming for your word. How come a husband chased me away? Beloved, I'm sharing what happened with me. One day I went to do follow up as I was sent by my pastor. I entered in the house. Sharing the word. And the sister said, sharing
burden with me that the husband was cheating on her. Oh, azui moi si mususu kutu baboti na ye. Oh, my husband is cheating and has another child with another wife. Alors nakomi koswana sœur wana. And I was witnessing. Mais parce que j'étais conduit par le Saint-Esprit. Because I was led by the Holy Spirit. Nakomi koloba na sœur ngabi mais faut tu fais ala yo. And I was telling to the sister that comment mobali na yo akoki kotika yo po ke na mwasi mususu. because how can your husband leave you and go? Est-ce que mobali na yo asambela? Does your husband pray? Ono mobali na ngasambela ate. No, is a pagan. He doesn't pray. Gabi mais so mobali na sambela ate. If your husband donc doesn't asa pray, païen. so he's a pagan. Alors yonde oyo za chrétienne. So you, the et Seigneur na yo ozala exemple pour na mobali na you yo. have to be an example to your husband. Na bandi koloba na sœur wana. And I was speaking to the sister. Et tout à coup na yo ki pa ya makolo mutazo kita l'escalier. Then I could hear somebody coming down from the stairs. Mobali ezalaki frère. And it was the husband. Et aye afandi na kiti. And came, sat down. Ngala kote okoloba na sœur. And I continued to. Et na mutu na nga na yebaki te ke wana so mobali na ye. And I did not know that was. Parce que tango azofunda mobali na ye. Because as she was. Et pas na ayebaki mobali na ye aza na ndako. As she was accusing the husband to me, she mais knew that. ngala lobi na sœur na bike eza faute na yo. But I said to her that it's your fault. Et tango fault. nakomi kolakisa ye nakomi kokondane ke tala quelque part conduite na yo eza ndenge nini na And I ndako. was condemning her, showing her how she needs to carry herself as a child of God. Et après alobi na nga o mobali na nga oye. Then she said to me, oh, this is my bien aimé husband. esika nazalaki. Beloved, where I was. nalobi mais soki nakendeki na esprit ya flatterie. I trembled. I said, oh, if I went there just to. nakende na esprit ke nayebi ke non quelque chose ekopesamela ngai. If I went there and said sweet word to the sister that at the end she'll give me something. ke nayebi ke non soki nalobi na ye boye maloba kitoko nayebi ke mobali wana tuka fo tika ye po aza malamu te. If for example if I started saying oh you have to leave that man because he's a bad man. ke nazwa part ya sœur. And I took her part. na asila nga apesa ngai quelque chose. Surely the sister could have given me something. mais ntango nabimi nalobi wow. But as I left the house, I said, wow. soki nazelaki quelque chose de la part ya sœur wana. If I was hoping to receive something from nalingaki na se compromettre na la parole de Dieu. I could have compromised the word of God. bien aimé Pierre alobi toza na mbongo te. Beloved, Peter said we don't have gold. toza na or te toza na argent te. We don't have silver. na ntango oyo tokomi. At this time, eza na baserviteur de Dieu mingi. there are so many servants of the Lord. oyo ntango mosusu bazalaka complexe. Sometimes bazalaka complexe. they're complex. soki bake na ndako ya mutu oyo bayebi ke mutu wana aza na bozwi ya koleka. When they go to a rich man's house, eloko ateya oyo eza verité. instead of them witnessing the mpona kolakisa bango ke oyo nga naza nango bino boza nango te. to show them, in order to show them that what quelque soit mbongo na bino quelque soit babien boza nango. despite your riches, mais oyo nga naza nango bino boza nango what te. I have you don't have. eza na baserviteur mingi There are so many servants of oyo God même bazalaka complexé devant les autres hommes de Dieu. who are complex among other men of God. komona ke non soki pasteur oyo nzambe apamboli aza na mbongo ebele aza na bozwi ebele. When they see a pastor who is blessed by the Lord and became rich, e akomimona lokola ye aza pamba. they see like they are nothing. on dirait in lokola their eyes. azozanga eloko moko. They feel themselves that mais bien aimé nalingi naloba na biso boye. My beloved, I would like to tell you ntango oyo something. tokomi At this moment, eza ntango oyo tozongela maloba na nkolo. this is the time to go back to nkolo God. ntango aza kotinda badisiple bokende dezade As Jesus was sending disciples to boteya sango malamu he said, preach the gospel, bobengana milimo mabe. cast out demons, mais bomema mbongo te bozala na mbongo te. but don't have money. bozala te na bilamba ya rechange. Don't take exchange clothes. bokende ndako oyo bakoyamba bino bokota Wherever they will bosenga welcome kimia you, na ngai. pray for my peace. tomoni na lisolo ya mutu oyo paralytique oyo We can see in this man story, bane ebele elekaki. many years passed by. azalaki bénédiction mpo na famille na He ye. was a blessing to his parce que family. soki bazwi ye te bakela ye kotiki te na porte la belle Because if they don't drop him at the beautiful gate, bango bakolia they te. won't eat.
bazali kotala kaka azala na condition They wana. wanted him to remain in that condition. Condition nyonso oyo ezali kolimite moto wana. That the condition that was limiting this person, Yango wana ezalaki pensée na bango. that was their fault. Atambola te atikala bongo. They wanted him to remain in Tango that so abalaki condition. te, So tango mosusu abalaki te, maybe he did not marry, oyo azalaki mpe na bana te, maybe he did not have kids, me bango balingaki ye mingi. but his family Parce loved que him azalaki bénéfice mpo na bango. because he was like a blessing to Me them. nalingi naloba na biso But I would lelo. like to tell us this. Par la puissance l'autorité de Jésus. By the power and the authority Oyo in the name of nyonso Jesus, eza handicap na vie na yo. whatever is infirmity Oyo in your nyonso life, ezokopermettre te ke yo volonté ya Nzambe ekokisala koboyela anything yo. that did not allow the will of God to be accomplished Etika in yo your life, maintenant au nom de live Jésus. in the mighty name of Jesus. Pierre alobi mbongo eza te, Peter said we don't have argent silver, eza we te, don't have gold, or silver, eza te. we don't have gold, Mais oyo toza but nango, what we have, bien aimé, beloved, oyo yo oza nango, what you have, yango esengeli yo otia na that's exercice. the one you have to put into exercise. Parce que Pierre azalaki na quelque chose. Because Peter has Mais oyo something. Pierre azalaki nango yango te oyo bato bazali kopesa moto What wana. Peter has, the people did not have it. Those they were given to the man. Bible elobi ke jour moto wana azwaki oyo ezalaki kati na The Pierre, Bible said that the day that man has received the vie na ye his ezalaki changer. life changed. Bible elobi ke Pierre elobi telema na kombo na Yesu. Peter said, rise up in the mighty name of Jesus. Telema na kombo na Yesu. Rise up in the name of Et Jesus. cet homme était debout. And that man Bible elobi stood up, abandi kotambola, and he started walking. abandi kopumbwa, And he was pe abandi leading kokumisa Nzambe. and praising God. Oyo nyonso kokumisa Nzambe na bomoi na yo. Praise the Lord in your Tika life. yango ezala partage na yo. May that be. Naza kolongola limitation nyonso na bomoi na yo. I remove all limitations Oyo in nyonso your eza life. kopekisa yo okumisa Nzambe. Whatever avoid you. Naza kolongola ngo na kombo na Praise the Yesu. Lord, I remove Par it l'autorité in the des name noms of de Jesus. By the Jésus. authority in the name of Jesus. Par la puissance du By the Saint-Esprit. power of the Holy Yo Spirit. tambola. Rise up and Esika walk nyonso oyo ozali. wherever you are. Soki makolo na yo If your eza kokosala mouvement te, if your legs could yo not oyebi move, kotelema te, and you could not stand, yo oyebi kotambola te, you could not me walk. nalobi na yo na pokwa na lelo, I'm telling you this mbongo afternoon. ezali te ya kopesa yo, I don't have money to give or you. ya kopesa yo ezali I te, don't have me gold oyo either. naza nango But what I have, napesi yo I give it na to you. kombo na Yesu In the telema, name of Jesus, au rise nom up. de Jésus telema. In Jesus' name, Oyo rise nyonso up. koya kosala te liboso, Whatever you could not lelo do yo before, okosala yango. today you will do it. Bisika nyonso oyo ozali, Wherever you oyo are, oza koyoka mongongo ya maloba na as you ngai, can hear the voice of nalobi ke God, napesi yo otelema na kombo na Yesu. I ask you, I ordain you Exercice to nyonso rise. koya kosala te liboso, Whatever you could not do oyo na before, maboko na yo koya kosimba te, what you could not hold in your hand, esika koya kotourne kingo na yo te, whatever you could not face, ntango mosusu kingo na yo ezalaki kale, maybe your neck became mokongo na yo toujours pasi, maybe you still have back pain. makolo na yo koya kotelema te na yo You moko. could not stand with your legs. Bato wana bakoya kosoutenir ye, And people, they have to babike no help you. tosimba yo komso omekaka kotambola, People have to help you so me that you can azalaki na go. bato wana te. That man did not have Me to nalobi na help yo them. soki na makolo ozali kotambola te, But I'm telling you, if you could tika not te work, puissance dans le nom de may Jésus the power which is in the name et of Jesus restaurer makolo na yo. restore your legs. Oyo nyonso ezali maladie, Whatever was oyo ezali sickness kolimite yo, that was limiting yo koki you, kokende mosika now te, you could not go far. lelo eza kotika yo. Today will live Au in nom body puissant de in Jésus. the mighty name of Au Jesus. nom puissant de In the Jésus. mighty name of Au Jesus. nom puissant de In the Jésus. mighty name of Oyo nyonso Jesus. ezali kovoile elongi na yo, Whatever that cover bato your face, bamona yo your te. face so that people Soki will eza not na see ntango your yo beauty. obala, When it's time for you to yo get oza married, kobala te, and you can't get pasi bakoki married komona yo te, because they can't see your beauty. elongi na yo eza voile. Your face has Me na covered. pokwa na lelo, But to this afternoon, tika te voile oyo elongwa, I remove that oyo veil. nyonso ezali kosala soni na mokili mpo na I yo, remove that veil. Whatever was a shame, oyo nyonso ezali koyokisa yo soni, whatever was a elongwa na shame for bomoi you, na yo. I remove it in your life. Yo kobala. You marry. Ntango ya limitation esili, The limiting time is ntango over. ya limitation The esili, limiting time is telema over. po te Nzambe alingi Why yo is that? otambola. Because God Eza wants you posa to na work. ye. This is God's will. Onga nabotaka te, Oh, I'm barren. lelo yo kobota. But today you Parce que Pierre alobi, because Peter said, or eza te, I don't have gold. argent eza te, I don't have silver. mais oyo naza But nango. what I have. Mpona nini alobaki oyo naza nango? Why did he say
Parce que azalaki na Jésus. Pendant 3 ans et demi à ministère ya Jésus. Pierre amonaki bikamwa. Amoni même moto kosekwa. Amoni même mwana muke kosekwa. Amoni même mwana ya Jairus kosekwa. Amoni Batime aveugle komona. Amoni ba sourd koyoka. Amoni ba miwe koloba. Bato oba kwa koloba te bakomi koloba. Pierre amonaki yango. Yango na Jésus alobaki. Alobi bokende. Bote ya sango malamu. Sango malamu. Et boko bonde la pona ba malade. Ba malade ba kozala guéri. Boko bonde la pona ba malade. Pona bino moko même so ko meli eloko ya mabe. Et kosala bino eloko te. Wana maloba oyo Jésus azali koloba na bango. Alobi na bango tout est possible à celui qui croit. Bozwi ofele bopesa ofele. Oyebi ke bien aimé eza na bisika mosusu. Eza na pasteur alobi ke muto ya pesi nom montaboe na kobondela ye na spécial prière. The pastor is determining what prayer to pray to people according to their giving. Alobi oyo akopesa montaboe na prier de pona ye na kabo na kabo. If you have given like say this amount of money, I'll give you, I'll pray for you this such prayer. Et tant yo ye na montant oyo eza pesa muke insignifiant. If you give less than what the pastor après sur la intercesseur la bibo comme ça intercesseur ba obonde la pona. It will direct you to intercessors so that they can pray for you. Wapi to komi wa. Where are we and where Jésus a lobi na pesi bino ofele. Jesus said free I've given et bo pesa ofele. You too you have to do the same. Ya wana Pierre azakola sa mutu wana. That's what Peter was showing to the learned man. Tango azakoloba na mutu wana. As he was speaking to the man. Ke mbongo ezate. Or ezate. Mais na sana oyo Jésus alobaki na biso. Oyo nyonso Jésus apesa ki biso. Yango naza kopesa yo. Bien aimé. Linga o recevoir oya yo lelo. Please receive what is yours today. Recevoir oya yo lelo. Receive what is yours. Et yo za ko recevoir na kombo na Yesu. Na kombo ya mutu te na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Mutu oya zalaki paralytique ya kobotama. Bien aimé, espoir ezalaki lisusu te. No hope in his life. Azalaki mutu oyo azalaki plus de 40 ans. It was aged for 40 years and plus. Mais bien aimé, my beloved, na nina lobana ko désespérer te. I would like to tell you that don't be na calcul nzambe yo ozali. God, you are in God's na temple ezako zala na ba porte ebele. There were so many gates in surtout the temple. na parvis ezalaki na ba porte ebele. Especially in the main sanctuary there were so many gates. Et mutu wana azalaki na msusu na porte mususu. And that man was placed. Et la porte oyo azalaki comme na ezalaki la belle. That man was placed at the kota la condition na ye. Looking at his condition. Condition na ye ezalaki mauvaise. He was in the bad condition. Mais azalaki kovanda na esika oyo porte la belle. By sitting in the beautiful gate. Nzambe alokalizaki. The Lord was able to. Parce que bien même ba ko kota pe na entrer mususu. Because Peter could enter in another. Mutu wana azalaki lokola référence. So that man was like a reference. Soko lingi okota na ba porte okuta na ye ba ko no kende na porte la belle. If you, for example, you'd like to meet somebody, they would direct you to go to the beautiful gate. Zelanga na la porte la belle. Or wait for me at the beautiful gate. Esika oyo komona paralytique. Where you see the lame man. Soki même oyebite ici kombo ya porte la belle. If you did not remember the name of the gate. Mais yeba ke soko moni kaka paralytique. But as soon as you see the lame man. C'est que oza isika wana. Zelanga wana. Mutu wana c'est une référence. So that man was like a namona na mo mingi na basel na biso. And I saw it in the life of. Tango musu azo solo la lisolo pona na période oyo bazalaki bien na période moko balinga expliquer muninga le malamu. When they about to explain to give proper explanation regarding the period of time of their life. Alors akosala référence habi na tango wana mwana nga azalaki na 5 ans. Oh, the man referred to the church to say, oh, at that time my son was 5 years old. Mais so otali lisolo wana eza même pas na rapport na mwana na ye. If you look at
the conversation has no resemblance with the mais age. à cause de la référence à moi nangai oya liboso comme qui na 10 ans. But the person who take the reference or the age of oh tango na zeleka na bana mibale. oh at that time I had only 2. Donc azana référence. So she has a reference. Ce type azala qui référence pour na bato nyonso. This man was a reference for all. Tamusu yo pe na poko na lo oza référence. Maybe you as well this afternoon. Tango ba obeta lisolo ba kusuza biki ozoye ba frère wana. As they talking they say do you remember that brother? Oui frère ozolo bela frère wana. Oh yeah, oh are you talking about that? Nazoye ba condition na ye. Oh yeah, ozoye ba servo intel. Oh do you remember that? Est-ce que ozoye ba condition na ye? Oh do you know donc au premier référence. So it becomes like a reference. Mais yo oza utile na miso na Nzambe. That you are worthy in God's mutu eyes. oyo ayebaki ndenge ya kokumisa Nzambe. This man knew how to praise the Lord. ayebaki ndenge ya kokumisa He Nzambe. knew how to praise the Lord. Mais diable ayebaki. But the devil knew. soki natiki ye He said if I leave this ye man, akozala peut-être musicien ya kokumisa he Nzambe. might be a musician. akozala praising peut-être God. chantre oyo akumisaka Nzambe. He might be a singer. alors funa kanga ye na condition oyo. So I have to cripple ye him. akoki kotambola te. So he can't work. ye akoki kobinela Nzambe He te. can't dance for the Lord. ye akoki kopumbwa te. He can't live for mais God. bien aimé naye koloba nano na poko ya But lelo beloved, oyo nyonso ezokangisa yo monoko. whatever close ntango bazobeta lisolo when they soki speak, bakomi kaka na point moko batangi likambo moko when they say something, mbala moko mawa ekoti na motema na so yo. you become sad. ozomona ke pourquoi bayi kobeta lisolo pa nga na And you zali start asking questions. ntango mosu okufelaki ndeko moko oyo olingaki mingi Maybe you lost ou bien ne mosu mobali na yo atikaki na condition ya or pasi maybe the husband has ntango babeti kaka lisolo yango motema na yo ekomi and as pasi soon as they're talking about that, oyo ntango mosusu mobali mwasi akimaki ye or maybe the wife has left you. ntango kaka babandi kobeta lisolo ya As kombo soon wana as they start saying that name, ememi yo na pasi so you start feeling bad. me Nzambe ayebi yo But God knows eza you. na un jour There is a day na vie na yo in your life. esengeli te odésespéré Don't be despaired. parce que pendant 40 ans Because au moins for plus de 40 40 ans more than 40 years, moto wana baza kobwakile mbongo this man was a beggar. moto moko te akoki kosimba ye No one could touch him. sauf bandeko na ye oyo bazalaki komema ye Except the brothers, the family that was coming. me bato oyo bazalaki koleka na nzela bakoki kosimba ye te But those who were passing by could not touch bazalaki him. kobwakela ye mbongo They kobwakela were just giving money. bazalaki kobwakela ye They mbongo were just me giving pierre money. alobi But Peter eza said, mbongo te it's not about money. eza or te It's not about me gold. oyo naza nango But what I have eleki oyo yo oza is nango more than what bien you have. eleki oyo yo oza kozela It's more than parce what que you moto are wana ntango aza expecting. kotala pierre Because as the man was looking ntango aza at kotala Peter, jean as he was looking bible at elobi ke John, azali koespere korecevoir the quelque Bible chose said they was expecting receiving something. ntango mosusu yo ozo koespecte na motu moko apesa Maybe yo you are expecting from somebody to me give akoki you. kopesa yo te oyo eza mpenza désir ya motema But na he yo can't give you your heart desire. soki moto akoki kopesa yo If, eloko if somebody can share with you, yeba yango ke eloko wana knowing that soki bato ebele bakoki kopesa yo yango if so many people can do it, linga o expect oyo moto akoki kopesa yo te so I would like you to expect what a man cannot give to you. expect oyo nzambe akopesa yo Expect what the Lord cannot dieu give a un to plan you. merveilleux pour God toi has a good plan for nzambe you. alingi yo te na condition The Lord oyo does not like you in that condition. tika te changement total radical ekota na bomoi na May yo a radical change enter your life. na makolo na yo esengeli yo otambola You have to work with your bien aimé beloved. kotala ke jésus na époque na ye bachevaux bazalaki Looking at Jesus' time, there were horses. mais ntango akotaki na jérusalem But as he entered into Jerusalem, autilisaki anes he used the donkey. anes The donkey, compare na cheval compared to the horse, aza nyama oyo akokanaka mwa moke they're quite similar, look alike. mais aza mpenza na ntina mingi te na miso ya bato But it's not useful in the hands of men. compare na moto oyo aza na cheval Comparing to the horse's owner, bien aimé beloved. mais jésus autilisaki yango mpona kokota na But jérusalem Jesus uses the donkey to enter Jerusalem. oh non parce que naza na mbongo te moyen nasalela nzambe eza You te might say, oh, because I'm not rich, so I'm unable to serve the Lord. toza na batrain So we have trains, toza na bametro we have trains, toza na babus we have buses. oza na possibilité nyonso ya koservir nzambe So there's all the possibility for you
moto aza kopesa toujours excuse alobi ke non parce que na zangi yango wana nakoki koservir nzambe te. Or the one who excuses himself all the time saying, oh, because I lack this, I don't have this. Parce que nazwi te yango wana nakoki koservir nzambe te. Because I did not receive this, so I'm unable to serve the Lord. Pierre akotelema mokolo wana. Peter will stand that day. Jean akotelema mokolo wana. John will stand on that day. Balobaki na mokolo tolobaki toza na mbongo te. They will say, as we said we did not have money. Mbongo ezala limite te. Ezala limitation te pona o servir nzambe. Money not be a limitation. Nalingaki nakende na nzela wana. I wanted to go in that way. Et soki na oke na yebika ke donc naza na monta boye soki nake kuna bapesi nga boye nakobakisa na oyo naza nango esala nga bien. Remembering, if I go this way because I have such amount, they will give me this amount and it will be. Mais jour nakendeki na esika oyo bapesi nga eloko te. But the day I went to where they did not give me something, motema na ngai elobaki eloko mosusu. My heart says another thing. Donc nazomona ke nazali kosala visite wana ezalaki mpona Jésus te. So I knew that all the visit I was doing, it wasn't for Jesus. Parce que nazali kokende mpona bayekela kozwa quelque chose. Because I was going there in order to receive. Mais gloire à Dieu, Nzambe alakisaki nga le vrai chemin. But glory be to God, He has shown me the right way. Yango oyo na ye na biso. And this is what I'm bringing to you. Kosapuye te na mutu. Don't lean on someone. Kosapuye te ono lokola na bali te nga na kosalela Nzambe te. Don't lean on your condition that because I'm single. Oh, peut-être pona naza kobota te nga na ko servir Nzambe te. Because I'm barren, I can't serve the Lord. Oh, parce que oncle lokola oncle azai azana mbongo il faut nakita na Afrique natika nyoso awa. Oh, maybe because my uncle is rich, I have to leave everything and go back to Africa. Bien aimé. Beloved. Ezana batu bakoya na ba piège wana. There are people who have fallen in those traps. Mais Pierre alobaki. But Peter said, or ezate. God we don't have. Argent ezate. Silver we don't mais have. oyo naza nango. But what I have. Nalingi yo telema. I would like you to rise. Nalingi yo telema bisika yo I would like you to rise up. Nalingi yo telema bisika yo za. I would like you to rise up. Bien aimé, naza mukuse na message na ngai. I'm so short. Nalingi yo telema. I would like you to rise up. Bien aimé, tangu mususu za ba difficulté ya kotambola. Beloved, maybe you have. Me banda kotambola bisika yo za. Difficulty, so start working. Soki ko simba te na maboko na yo. If you could not hold. Banda ko simba na maboko na yo. Start holding something with your hands. Banda ko simba na maboko na yo. Start holding something. Pendant 40 ans mutu akoki kotambola te. Mais tango a recevoir oyo euti pa na Pierre. Pierre alobi na pesi yo oyo naza nango. Na kombo na Yesu telema. Dans 2 minutes mutu wana atelemaki. Eloko oyo ezwaki ye ba 40 ans plus. Mais azwaki yango na 2 minutes. Bien aimé, eloko moko te eza impossible pa na Nzambe. Bisika yo ozali. Exercice nyonso oyo okoki kosala te. Eloko nyonso oyo okoki kosala te. Nazokomande nzoto na yo. Nakomande makolo na yo. Nakomande maboko na yo. Ezwa force ya kosala oyo eza kosala te liboso. Reçois au nom de Jésus. Reçois au nom de Jésus. Nazolongola oyo nosali blocage na vie na yo. Naza kolongola ngo na kombo na Yesu. Naza kolongola ngo na kombo na Yesu. Échec eza portion na yo te. Échec eza partage na yo te. Esengeli yo telema. Esengeli yo gagner. Oko gagner kaka soki oza na Jésus. You can only win when you are with Jesus. Soki oza na Jésus olongwe na kaya ba échec. Tango soki olobaka mena banda na yamba Jésus na bomoi na ngai. Maybe you might say that since I give my life. Vie na ngai tala ndenge ezali. My life is like this. Naza mutu akozanga. I always lack. Mais la Bible dit il y a un temps pour toutes choses. Et et message oyo eza pona yo. And this sermon is yours. Moto oyo avandaki 40 ans plus. This man was there for 40 years and plus. Mais na 2 minutes atambolaki. Vie na ye ezalaki changé. His life has changed. Bato oyo batiaki ye comme référence. Those who consider him as a reference. Oyo bazalaki kolobaka no po oyebaka oza na la belle porte. In order for you to Yo komona paralytique.
Mais parce qu'on attend bailler, parce qu'on a sauté. Balobi, mais on l'a dit dans la porte, la belle, les ailes paralytiques. Mais où est le paralytique en gros? Zambé a changé d'adresse. Zambé a changé de position. Zambé a changé de combo. Combo oyo baza ko benga yo lisusu te. Baza ko benga yo na malade. Baza ko benga yo na condition oyo za nango. Mais lelo Nzambe ko pesa yo identité. Mutu wana Bible lobi na biso boye. Azalaki kotika lisusu Pierre te. Azalaki lisusu kotika ba disciple te. Azalaki komaki témoignage. Tika bobo ina yo yoko ma témoignage. Soki yoko koma référence. Okoma référence na bonzambe. Batu bakoloba lisolo babike omoni mwasi wana. Omoni mwasi wana. Oyo mwana na ye Élisée asekwisaki. Tala mwasi yango yeyo. Roi baza kobeta lisolo. This is the lady. Na Gehazi. King was talking. Et Gehazi abandi koloba na mwasi, abandi koloba na roi. And Gehazi was telling the king. Alors bezalaki na mwasi moko. He said there was a lady. Et mwana na ye akufaki. Who lost a son. Mais mosali na Nzambe abondelaki pona mwana wana. But the man of God prayed for et that mwana child, wana alamukaki. and the child came back Azongaki na bomoi. He was resurrected. Et tangu bazali kobeta kaka lisolo wana. As they was talking, Mwasi yango akomaki wana. the lady came. Bien aimé bakobeta lisolo na yo. Beloved, they will talk about you. Bakobeta lisolo na They will yo. talk about your Et que story. tangu bakoloba lisolo na yo. As they will say your story, Bakokumisa nango Nzambe. they will praise the Lord. Et for it. justement mwasi wana akomi wana. And suddenly the Roi lady was alobi there. amoni mwana oyo basekwisaki. And the king saw the resurrected Alobi son. mwasi oyo atikaki mabele na He ye. said, this lady has left her land. Biloko na ye nyonso bozongisela ye. Gave her back Bane her nyonso belongings. oyo ye azalaki te mabele na ye bookipaki yango bozwa kozongisela ye. All the years that you occupied belongings, give them back to her. Yango wana Bible elobi na biso. That's why Nzambe alobi akoremplace bane God said he will replace all oyo the years, basoterel the baliaki. lost years that the locusts have Tango eaten. mosusu otala na gauche otali na droite. Maybe you look at left and right. Bien aimé bato oyo balinga baya komema mutu wana. Because the people who were about to come and carry the man in the afternoon, Nanu baye te. they haven't come yet. Mbula ebandi. They rain, it start raining. Bato bazokima me yo ovandi kaka wana. People are running away, but you sit there. Okima to okende te. You can't run away, you can't walk. Oza toujours kodépendre. So you only depending Na on mutu moko bien na bato moko. You are only depending Yo on people. kodépendre na Nzambe. You depend on God. Yo kodépendre kaka na You will Nzambe. depend Nzambe aza kochanger histoire ya vie na The yo. Lord will change his Lelo story. eza lelo. Today is Tango the mosusu day. oko ozala na référence yo moko. Maybe you have a reference. Olobi me esali bambula ebele. Maybe you might be a reference for Tala yourself. âge na ngai. You might say, oh, look at my Mais age. moto oyo akoma azalaki na 40 ans plus. But this man was aged 40 years plus. Nzambe achangeaki vie na ye. The Lord has changed his life. Bien aimé, bato oyo bazalaki wana The people who were there, bakomi kokamwa Pierre, they were just amazed. bakomi kokamwa Jean. They were amazed. Mais with Pierre what alobi na bango. God did. And Pierre Peter alobi na said bango to them, boye. Peter said to them, Alobi kotala bino bozotala biso lokola toza extra. why are you looking at us as if we are extra? Toza extra te. We are not extra. Bozoyeba Nzambe ya Abraham. Do you remember the God of Bozoyeba Abraham, Nzambe ya Isaac. the God of Isaac, Bozoyeba Nzambe ya Jacob. the God of Ye Jacob? wana oyo apesi nguya na kotelemisa moto He oyo. is the one who has given the power to Na raise kombo na the dead. Yesu Masiya mwana na In ye. the name of Jesus Bien aimé, Christ, his nyonso Son. oyo kosenga na kombo na Because Jésus. whatever you ask in the name of Nzambe God, akosala yango. the Lord will hear you. Nzambe akosala The yango. Lord will Tika do te it. pesamela yo. Let it be your Bazali koseka yo. portion. People were laughing at Soki you. yo komi na esika wana bakati lisolo. Whatever, when you appear among them, they will stop talking. Bachange lisolo. They will change their story. Etango yo okei bakomi kotiola yo. And Mais lelo nazoloba na yo. they start mocking you. But Na today, kombo na Yesu I'm Masiya. telling you in the Nde name na of ye na Jesus, message oyo mpo as na yo. I'm coming with
naye koyebisa yo ke ekomi ntango na yo, ekomi ntango na yo oyo bakumisa nzambe mpo na yo, etango bazobeta liso na yo bato bazala fortifie, bato bazala edifie, bakumisa nzambe. Bible elobi ke bato mpe bakomi kokumisa nzambe na ntina ya moto wana. Hallelujah. Amen. The word of God will never pass by. If we are not practicing it as God's will. Because today people are trampling on Jesus' name. We are playing with the name of Jesus. Le nom de Jésus est élevé au-dessus de tout autre nom. Oh, the Bible said that the name of Jesus is lifted afin qu'au nom de Jésus tout genou fléchisse. So that in his name all knees dans le ciel, sur la terre, sur la terre. Et toute langue doit confesser que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Maintenant, vous comprenez la condition sous. But when you're facing other conditions, as the man came, as he goes. Non. No. Parce que Jésus a le baki bokende na mokili mobimba. Because Jesus said, go around the world. Bote ya sango malamu. Preach the gospel. Ba oyo bakondima bo batisa bango. Those who believe baptize. Lelo na l'église batu bazwa su baptême tie. But today in church. Mais aucune église ona batu batonda ebele. But when you go there, there's so many souls. Okutana vina bango biki no oyo nana yamba Yesu te. And you look, if you look at their lives, you know that this one has never received Jesus Christ as mais Jésus a le dit bon baptiser bango. But Jesus said, mutu azwaka baptême maza mutu azondima Jésus. The one who get baptized is the one who mutu ya pesi na ye na Jésus. The one who give his life to mutu wana oyo elandakisa baptême. What followed is the baptism. Yango na Jésus a le dit bon baptiser bango. That's the reason why Jesus said baptize. Et bon prier pour na ba malade. And pray for his. Ezana batu musu baza kumina na ba situation ya difficile. There are so many people who are remaining in difficult situations. Yo komone ke ayaka église. You can see that or mais nanu asala la contre wana ti. But he has never meet the Lord. Mais ayaka na église. But it comes to the church. Mais transformation na neza esala mati. But it's not transformation yet. Pour ayeba Jésus azana ni pona ye. In order for him to know. Nazoke na kosilisa. Bible lobi na biso boye. The Bible says. Jésus mokolo moko na synagogue. One day Jesus Christ was in the synagogue. Et tant que na synagogue akutani na mwasi moko. As he entered, he found a lady. Et mwasi wana azalaki ya kogumbama. And the lady was bad. Mwasi wana azalaki ya kogumbama. And the lady was bad. Akowaki te kotambola droite. She could not walk upright. Mwasi wana. That lady. Et tant que Jésus a côté la parole de Dieu. And as Jesus was preaching the good news. Et atali mwasi wana. And looked at the alors mwasi ko bandalelo. He said, lady, from now on. Ozokoma tout droit. You stand upright. Hallelujah. Amen. Bible dit que mwasi wana 18 ans. The Bible said that he was. Azalaki courbé. 18 years she was bent. Mais Jésus a le bien lelo. But Jesus said today. So you'll be redressed, you'll be upright. Et tant que les pharisiens au bazalaki wana babani ko telema pona ko koloba na Jésus. And as Pharisees was against Jesus. Alobi na bango mwasi oyo pe aza mwana ya Abraham. And Jesus told them, replied to them that this lady is also a daughter of Pourquoi Abraham. Jésus alobaki mwasi oyo aza mwana ya Abraham? Why Jesus said that this lady is a daughter of Abraham? Tala liaison tangu Pierre azolobaki bino eza mutu ya telemi na kombo ya Nzambe oyo alalaki Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac na Nzambe ya Jacob. Let's look at the relationship when Peter was saying this man is standing by the name of Jesus Christ, who was the God of Abraham, Isaac and Jacob. Tala liaison. We look at that relationship. Eliko alliance. That means that it's covenant. Jésus a dit yango ke akoki jamais kotika mwana ya Abraham. Jesus knows that he could not leave or forsake a daughter of Abraham. Tangu yo oza mwana ya Abraham. As you are a child of oza Abraham, na droit. You have the right. Légal. A legal right.
il y a qu'on recevoir pour te pas dans to receive whatever comes from God. alors ce que tu dois recevoir te And if we are not receiving, est-ce que tu dois senga ndenge nzambe alingi to senga are we asking according to His will? uta musu to tia mbongo liboso Or maybe we're putting money ou ahead? to tiamba or liboso ndenge Pierre alobiki ngana sana or te na sana argent te Or we are putting our hope in money, as Peter said, I don't have gold or silver. ta musu wana eza appui na yo Maybe that's your pillar. mais nzambe akopesa yo oyo eza désir na yo But the Lord will give you your heart desire. moto wana ezalaki désir na ye That was his heart desire. quel for que that soit time. ntango bazali kotia ye wana Despite the time they were putting parce que ayebaki ke akosala selfe eloko te because he knew that he could not do mais nothing. azalaki na posa ya kotambola But he wanted to work. yango wana nzambe atindaki Pierre aleka nzela That's the reason why God has sent soki Peter lelo to yo go ozoyoka liloba on his oyo way. And today, as you eza listen te to parce this que sermon, yo oza membre ya ATF it's not because you are a man, mais member eza of parce que ATF, nzambe alingi olongwa na esika oyo but ozalaki it's because the Lord wants you to live where you were lelo vi na yo ozala so ndenge ezalaki te and change your life. ta vie ne sera plus jamais la Your même life will never remain the un same. changement radical ezokota na A bomoi na yo radical change is soki coming in makolo your na yo life. ezalaki pete If your legs were eki makolo na given yo up, ekomaki kilo if your legs were given même mpo na kotambola to work, tika te lelo yo otambola may you work today. tika te lelo yo otambola May you work today. au nom puissant de In the Jésus mighty name of Jesus. au nom puissant de In Jésus the mighty name of Jesus. au nom puissant de In the Jésus mighty name of Jesus. soki eutaki na moyini If it came from the enemy, soki eutaki na moyini if that curse came from the enemy, nazali kotembela ngwe nyonso na satani I resist all devil power. oyo nyonso eza kokanga yo Anything that mpo te yo avance te limiting you to move naza forward, kopamela yango au nom de Jésus I rebuke it in the oyo mighty nyonso ezali name of kobenda Jesus. yo etika yo na situation ya kala Whatever was pulling you back, nazali kokata balie nyonso I'm cutting all. basinga nyonso nazali kokata yango I'm cutting all the au nom things puissant de in Jésus the mighty name of Jesus. au nom puissant de In Jésus the mighty name of Jesus. kombo na yo eza change Your name has changed. nzambe achangeaki kombo ya Jacob The Lord has changed Jacob's name na kombo ya Israel to Israel. lelo kombo na yo change And today I change your babandi name. kobenga yo They célibataire used to call you lelo yo single. okomi marie And today you kombo are na yo married. ezala change May maintenant your name be changed diable today. aza na autorité te The likolo na devil yo has no authority aza na over pouvoir you. moko te He has likolo na no yo power over your au life. nom de In Jésus Jesus' name. au nom puissant de In the Jésus mighty name of baoyo Jesus. basekaki yo Those who mocked you, bakoya kosepela na yo they will elongo come and rejoice with you. bakoya kosepela na They yo will come elongo and rejoice with sara you. azalaki kobota te Sarah was barren. me mokolo abotaki By the day he alobi gave birth, nzambe asekisi he ngai said, oh, the Lord make me e laugh. apesi mwana ekombo koseka And get koseka laugh. May you laugh. tika te yo oseka May you laugh. tika te yo oseka May you laugh. na kombo na yesu In masiya Jesus' name. kolela eza partage na yo te The cry is not your yango wana portion. nzambe alobaki na mokolo wana kopangwisa bino mai na That's miso the reason why God said that on that day, He will wipe away na your tears. kopangwisa bino mai na miso I will wipe away your tears. yo olelaki You me cry. lelo yo okolela But lisusu today te you no parce longer que going to nzambe cry. oyo asala likolo na se Because the creator of heaven and earth, ye wana nzambe na yo He is your God. ye wana aza nsima na He yo is behind you. bien aimé Beloved, eza partage na yo this is your portion. eza partage na yo This is your portion. na makolo na yo With your legs. bisika nyonso yo kotelema epesameli yo Wherever you stand, will diable alingaki yo ozala ya kofanda mpo posede endroit wana te the devil wanted you to sit down so that you will be unable to possess the me nalobi lelo telema But today, I'm na asking bisika you nyonso to otelemi rise up. ekomi ya yo Wherever you epesameli stand, yo will be given to au you. nom de In Jésus Jesus' name. napamboli miso na yo I bless your mpo eyes te yo mona so that you can ndenge see nzambe amonaka as God sees. napamboli matoi na I yo bless your ears ozala na kapasite ya koyoka so to have the capacity oyo to nzambe hear alingi oyoka what the Lord wants napamboli you to hear. monoko na yo I bless your mouth mpo te liloba na yo ekweya te so that God will napamboli acknowledge nzoto the na yo words of your mobimba mouth. I bless oyo your nyonso ezali body. kati na yo I bless your whole body. ekumisa nzambe May your whole body blesses the Lord. ekumisa nzambe Blesses the au Lord. nom de In Jésus Jesus' name. au nom puissant de In the Jésus mighty name nali of kobengana Jesus. malade I cast away maladi all nyonso ezali sickness, koderange yo sickness that ezala which diabete is disturbing your ezala body. tension Diabetes, ezala hypertension high blood pressure, ezala cholesterol high cholesterol, o bapoumon foie or respiratory disease, o pancréas
pancréas nyonso ezali kati na yo oyo ezali korépondre te na volonté ya nzambe na pameli yango na kombo na Yesu tika yango efonctionne ndenge nzambe atindaki yango efonctionne normal au nom de Jésus, au nom de Jésus. Soki batia yo odeur batia odeur ya mabe na libomo na yo eke bato bakimaka yo me na ntango na makila na Yesu esokola yo elongola yo solo wana esolo oyo komi na yango sikoyo yo kwatire bato yo kwatire bato okwatire bénédiction na yo okwatire bénédiction na yo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Yo kolanda mbongo te mais mbongo ekolanda yo mbongo ekoluka yo eza na bisika mosusu baza koluka batie bato 12 mais baza kaka 11 e bazali koluba tokobenga nani tokobenga nani mais moko na bango akokanisa yo alobake no mobenga ndeko boye ekozala yo yo okoya okozala bénédiction mpo na génération na yo oza bénédiction mpo na génération na yo oza bénédiction mpo na famille na yo bana na yo bakotanga kombo na malamu bana oyo bakoregrete te mpo nani basalaki na yo lokola mama be papa me bana oyo bakobeta tolo bakokanisa oyo babake mama na biso bakolobake papa na biso bana na yo bakopambola yo wana ntango mosusu yo oza su na mokili oyo te me bana na yo nzambe akopambola bango na nzela na yo au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Ba difficulté nyonso eza na famille na bino oyo eza na famille na bino maladie ezali koklue bango oyo ezali koklue bango na ntango oyo nali kolongola basete nyonso nali kolongola basete nyonso basete oyo ezali kokita na famille na bino nalongoli yango na kombo na Yesu basete ya maladie basete ya condamnation nazali kolongola yango au nom de Jésus. Bible elobi na biso boye oyo nyonso nzambe aloni te whatever the Lord did not plan, ezala déraciner oyo nyonso nzambe aloni te na bomoi na yo whatever the Lord did not plant in your life, na ntango eza déraciner will be removed, na ntango eza will be déraciner removed au nom de Jésus, in the name of au Jesus, nom puissant de in Jésus, the name of Jesus, eza will déraciner be uprooted au nom de in Jésus. the name of Na Jesus. bisika oyo bakondamnaki yo Wherever they condemned you, they yo charged kotambola you, lisusu te that you never go there. bapesaki yo comme référence They put you as a mais reference, lelo but today bakoya koluka bakomona yo they te will come and search Yo you and never ochangé. find you. You change your yo location. ombati niveau You are elevated. parce que plan ya nzambe ekokisami na bomoi na Because yo God's plan has been Au nom accomplished puissant in de your life Jésus. in the mighty name of au nom Jesus. puissant de In Jésus. the mighty name of Tika te na Jesus. libala na yo kimia May you have peace in your nali marriage. kobenga na libala na yo kimia I'm praying for peace in nali your kobenga marriage. kimia na libala na yo I'm praying for peace in your kimia marriage. na bana na yo au nom de Jésus. Peace in the life of Kimia your na bana na yo au nom de Jésus. Peace in the life of your Kimia na children. bana na yo au nom de Jésus. Peace in your Mi life of kabro your children sondo in the kimia mighty na bana na name yo of au Jesus. nom de Jésus. Peace in the name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. In the mighty name of Au nom Jesus. puissant de In Jésus. the mighty name Oyo of nyonso Jesus. ezalaki impossible na bomoi na yo. Whatever was impossible in Mais your lelo ezali life, kokoma but possible. today it's becoming Lelo ekomi possible. possible. It's becoming possible. Lelo ekomi It's possible. becoming possible. Ba retard nyonso ezalaki na vie na yo. All delays in your Oko se life, rattraper. you go, Yo ko récupérer or yango. you Yo ko récupérer yango. you catch them back. Yo ko récupérer You catch yango. them back. Au nom puissant de In the Jésus. mighty name of Jesus. Au nom puissant de In the Jésus. mighty name of Au Jesus. nom puissant de In Jésus. the mighty Me name of cabro Jesus. sondo zeke. Hallelujah. Zi cabro sondo. Oh Père éternel. Everlasting Bana yo Father, zambe na bisika nyonso bazali. wherever Oyo our nyonso bazwi sons kapasite ya and koyoka nkolo. those who Yawe bayoka liloba oyo zambe. may they be Na at matoi the ya table molimo nkolo. with the spiritual ears. Obstacle oyo nyonso yaki liboso na bango. Any obstacle Oyo before them, ekluwaki bango. whatever was Pendant laid 40 ans them plus.
For 40 years pendant des années, for years, Seigneur, lelo, today, et ça Lord, kotika bango. has removed them. Tupesi bango orte. Tupesi bango orte. You did not give them Tupesi bango gold. palata te. I didn't give them Mais silver. oyo topesi, But what we yango have, eza oyo opesaki biso. this is what you have given Yango to us. topesi bango. This is what we are giving Yawe to bana them. bazwa kimia. Father, Bana yo bazwa sujet ya may your kokumisa yo. peace be among your Au sons. nom puissant de May they Jésus. have rejoiced Au nom puissant de Jésus. to praise you. Yo in the kokota name of bitumba na Jesus. bango. You David fight the alobaki. battle. David said, Alobi bitumba oyo eza bitumba ya nkolo. he said, the battle is for the Lord. Tika te bitumba oyo nkolo. May this battle Ekoma bitumba na bango. become yours Au nom de Jésus. in the name of Soki Jesus. ezalaki na basinga ekanga makolo na bango, If they were tied, bakoki koprogrese te. that they could not Lelo progress. basinga wana eza kokatana. But today, Na kombo na Yesu. all those tied Au in the nom name de of Jésus. Jesus. Baporte nyonso All oyo those, ezalaki ya kofungwama, all open oyo doors, moyini azalaki kopermettre pote akota, all open doors that was allowed the enemy to enter. lelo porte wana In ekangami. the life today, I Okangi lock them baporte up. nyonso, I lock them up. baporte nyonso ya I kokangama. lock them Au up. nom de In Jésus. the name of Jesus. Nzambe alobi akofungula porte. The Lord said that He will open the door. Porte ya monene liboso na yo. The great door Tika te ahead oyo of Nzambe you. afungoli efungwama. May what the Lord has opened be Ane opened. oyo ebengami. This Eh year, bien, moi oyo tolobi, this month ezali moi ya moisson. is the month of Tika yo omoissonné. May you weep. Oyo nyonso yo oloni na losambo. Whatever you have sown Pendant tout le temps oyo there, tozalaki confiné. during the confinement, Tika te yo omoissonné. may you weep. Tika te yo May buka. you weep. Nabondeli lisusu. I pray Ke na moi oyo, during this oyo month, ezali raconte divine. the month of Yo divine kutana na Boaz. encounter. May you encounter Yo your kutana na Boaz. Boaz. May you encounter Tika te your vie na Boaz. yo ezala May changer. your life be Moto changed. oyo ezali réponse May you encounter ya the one succès na yo. the one who will be the answer of your Okokutana na ye. success. May you encounter the one who will be the Okokutana answer na of ye. your success. You will encounter Au him nom puissant de in the Jésus. mighty name of Yo Jesus. kokutana na ye. You will encounter him. Moi oyo ezali moi ya ciel ouvert. This is the month of open Tika heaven. likolo efungamela yo. May heaven be Tika open. likolo efungwamela yo. May heaven be open. Tika likolo efungwamela May yo. heaven be Na open. kombo na Yesu Masiya. In Jesus' name, Opambolami. you are blessed. Opambolami. You are blessed. Tu es béni, You are blessed. plein de faveur. Full of favor. Tu es la tête et non la queue. You are the head and not Tu the es en tail. haut et non en You bas. are above and Tu not es beneath. béni You are et blessed. tu seras toujours And béni. you remain blessed. Au nom de In Jésus. Jesus' name. Yo na ndako na yo You and opambolami. your household are blessed. Elembo oyo koyebaka yo opambolami. The sign will be Makambo oyo okosala. whatever you will do, Oyo okoki kosala te liboso. whatever you could not do before, Yo okosala you'll be yango. able to do it. Yo oza elembo ya Nzambe. You are God's sign. Yo oza elembo ya You Nzambe. are God's Na sign. pamboli evidence. kobima na yo. I bless your faith. Na pamboli kozonga na yo. I bless you going now. Tika and lendi you're na yo coming back. epambolama. May your Monday be blessed. Tika mardi na yo May your epambolama. Tuesday be blessed. Tika mercredi na May yo your Wednesday be epambolama. blessed. Tika jeudi na yo May your epambolama. Thursday be blessed. Tika te vendredi na yo May your epambolama. Friday be blessed. Tika te samedi na yo May your epambolama. Saturday be blessed. Oh dimanche na yo And epambolama. your Sunday be Ozala na blessed. bisika oyo Nzambe alingi yo May ozala. you remain where God wants you Moto to oyo be. azalaki na libanda ya temple. This man was outside of Akokaki te the temple. kokota esika oyo He could Nzambe not abongiselaki ye. enter where the Lord has placed Me him. mokolo akotaki na esika oyo Nzambe abongiselaki He ye. entered the temple. Vi na ye ezalaki His change. life has Tika changed. te ezala partage na May yo. that be your Vi portion. na yo ezala May change. your life be changed. Au nom puissant de In Jésus. the mighty name Père of éternel Jesus. na béni bana. Everlasting Yo Father, lobaki na bless nga your son. okopesa te maloba You monoko na say ngai. that you honor the word of my mouth. Telemisa yango. Honor the word of my Telemisa mouth. yango. Honor the word Oyo of my ezalaki mouth. difficulté na bana na yo. Whatever was limiting your Ekima children, bango na kombo na Yesu. free away from them in Au the nom mighty de name of Jésus. Jesus. Il n'y a aucune condamnation There is no pour condemnation ceux qui sont en Christ Jésus. to those who are in Na Christ béni Jesus. bango Seigneur. I bless them, Lord. Merci Père. Thank you, Au Father. nom puissant de In Jésus. the mighty name of Jesus. Amen. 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 Alléluia. Glory. Il est fidèle. He is faithful. Il est fidèle. He is faithful. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Bien-aimés, nous sommes arrivés à la fin. Because we're almost at the end of our Tout service. ça, ATF, We are ATF, armée de temps de la the fin. army of the end
end of time. Et nous avons comme mission And we have a mission appauvrir l'enfer to empty hell pour enrichir le and paradis. fill heaven. Amen. Amen. Et nous combattons le bon combat And de we la foi. fight the good fight of faith. Amen. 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 J'accepte d'être formé. We accept to be trained. J'accepte d'être éduqué. We accept to be educated. J'accepte d'être élevé. We accept to be elevated. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Et Dieu, la mission que Dieu nous a donnée, The mission that the Lord has given us ça c'est de démontrer la puissance de Dieu to demonstrate the power of God par l'amour, through love, par la délivrance, through deliverance, par la foi through faith, et par la guérison. and through Au healing. nom de Jésus. In Jesus' Au name. nom puissant de Jésus. In the mighty name Amen. of Jesus. Amen. Alors, la Monique et Zana, détail à banque. So we have bank details Bien on aimé. the screen. Mutumorote a Olanda yo. Beloved, no one will chase you. Pour la kolobano yo tie te bien yo tie. You say, oh, you did not pay your tithe or you give your Mais offering. tout ça là kango pour na bolimo na nzambe. But we do it for God's love. Mbongo eza kosunga biso pour na ko avancer musala na The nzambe. money will help us to. Nzambe for aliaka God's mbongo na kingdom. biso te. God does not use our money, Mais mbongo wana eza pour na ko servir na misala. but we use it for the ministry. Amen. Amen. Parce que soki nzambe apesaki biso opportunité ya kopesa, Because if the Lord has given us that opportunity to receive eza po te ayeba kopambola or biso. to give, in order for Him to bless Eza us, ba action na biso nde kopambola liboso na nzambe. all our action will be blessed before the Amen. Lord. Amen. Donc toza na badetail ya banque So we have bank details on the oyo screen. tokoki kolanda mpona totia online So where we can banking. put our offering. Amen. Amen. Alors toza ATF ndenge nalobaki. As I said, we are ATF. Chaque semaine topriaka du lundi au vendredi. We pray from Monday to Saturday. Lundi samedi From Monday to Saturday. topriaka na tongo na 6h 17h du matin. We pray from 6 a.m. to 7 a.m. in the Oyo morning. eza école de formation du disciple. Where we are in the school of disciples, formation of disciples. Amen. Amen. Ba oyo ndenge naza koloba ba oyo baza ba disciple bayebi. Those who are disciples, they know. Et na what I'm midi talking de about. 12h à 12h30 From 12 to 12:30, wana toza na FEV clinique. we are in the clinique de la foi. Toza na clinique de la foi. We are in faith Oyo clinic, tozondima que Jésus-Christ c'est lui le seul docteur. where we believe that Jesus Christ is the Oyo tozoya na only baka great oyo physician, ezosemble biso difficile. where we bring our difficult matters. Toyebi ke toye nango na makolo ya We Jésus. know that we come and Lui, join le them docteur at des docteurs. Jesus' feet, him, the great physician. Amen. Amen. Donc toyaka nango na midi na So- FEV clinique. We there at 12 to 12:30 Et the first clinic. na 20h From 8 toza na p.m. prions ensemble. to 9 p.m. we Esika pray oyo tozosangana together, biso nyonso where we come together oyo toza kobondela nzambe. and we pray and pray. Vraiment tika te nzambe aleka na kopambola biso. May the Lord bless us. Nzambe aleka na komona biso. May the Lord see us. Nzambe aleka na koyoka biso. May the Lord hear us. Na musika na pene nzambe apambola bino. From far and Oh, you close by, will may the Lord recevoir. bless you. Whatever you have received, Eleki mbongo, it's more than silver. eleki wolo, eleki palata. It's more than gold. Zwa yango, kanga yango, simba yango na kombo na Yesu. Hold it tight in the mighty name of Et yo Jesus. za témoignage. And you will be a testimony. Nzambe apambola bino. May the Lord bless us. Tokomi pene ya kozonga na église. We're getting close for the deconfinement, Tokoyeba koprepare bino. so we'll prepare you Moko tokozonga so totikali na deux ou une semaine. at the right time, Tokoyeba kolakisa bino nini tokosala. so we'll know what to do. Donc elingi olakisa ke tokomi pene ya kozonga So na église. we are getting close by, Esika oyo tokozala su benediction mpona bandeko mosusu. where we'll be a blessing to others. Nzambe apambola bino. May the Lord bless you. Amen. Amen.